Il est cardinal, mais aza Nzambe te, donc aza mutu. C'est-à-dire prophète de la nation, ndenge yo ozotake trop monseigneur Ambongo. Mais bango bato baotia trouble. Congolais, bolanda nga, mpo nga na oloba vérité, nga na oloba biloko oyo bato bamosusu baoloba te. Catholique eboyaki oyo élection oyo, bato ma baboyaka biloko nyonso yango. Il faut Soni akende asu ye moko te, ngai il faut na accompagnaka ye, mpo bakatholike bayaki na bato na kati. Donc bato nyonso bayaki na bato, il faut mpe nakendaka biloko wana, parce que yokanga très bien. C'est ça. Donc Congolais aza motu moko boye, soki motuna esali te, esali nango mpe te, koforce te. Soki esali, esali. Na internet nyonso ozokuta naza wana, TV nyonso omonanga naza wana. Donc obude nga ndeni yenga yenga, omoni nga awa, omoni nga na ntongo, fin de fin, totala ye kaka moto libomo oyo alobaka. Alobaka. Papa azala quand même na milieu. Pourquoi bozomona kaka Kabila asali bino? Kabila yango mpe asali nini? 18 ans. Alternance oyo eza ye te. 18 ans nyonso tu oyo azalaki, arégnaki. So tosali bilan mpena na yo moko etake mosali na Nkolo, soki ya solo ndenge ozoloba. Ya Mobutu. 18 ans oyo. Yo mpe pesanga 32 ans ya Mobutu. Lelo. Pesanga 32 ans ya Mzee, 3 ans ya Mzee, pesanga bilan. Mais tomonaki. Te, mais ozo auto prise en charge, c'est-à-dire alakisaki biso auto prise en charge. So toke na 32 ans ya Mobutu, tomoni babiloko bapalais du peuple lelo. Zela, bon, immeuble yo liboso na Mobutu, omona bimeuble ebele na villa, modernité oyo ozomona yango te. Ata tetu yango ya yo, oza journaliste, biloko oyo omona mwa bamacadam ekoti mwa lumière na butu, mwa Population aza na posa ya biloko wana to population aza na posa alia bien, atanga bien, azwa moko approprié? Aza mpe na posa na yango, faut pas. Ntango yo ozotelemisa ville, ezala kitoko, mais libumu ya bato nzala, bato bazokende, bana bazokende classe te, busu ya malamu eza te na kati ya mboka. Félix akoti déjà 2 ans, yango oyo libumu erange, tala mboka. Mais parce que bazotiele bapeau de banane, bazotiele bapeau de banane. Napesi exemple: président akenda premier voyage, azongisa mbongo, deuxième voyage azongisa, troisième azongisa. Oyebi pourquoi? Acomprendre ke mboka, entraîneur ya libanda na entraîneur ya kati baya deux choses différentes, c'est-à-dire acomprendre baréalité ya Congo. Nga nasala likambo nde naoloba, s'engage moi. Pourquoi? Parce que nayebi ke so likambo eye eyeli nga moko, nga na blessé de guerre, na conseil ya bapasteur oyo bakɔta baboloko te. Nga nakɔta baboloko ebele ya baglm, baboloko ya makasi kutu etikali kaka peut-être namoni boloko tonga tokende, mais ekataki nga, babimisi nga. Donc nakɔta bakasio ya makasi, makala, GLM, baner, banini, nakɔta babiloko wana. Donc eloko nazosenga na bandeko na nga congolais, botomokela nga te, bopianga raison. Mambo nalobi eza mambo oloba na cc oyo bokozwa courage ya koloba te. Nga nazwa na nga courage. Ya koloba yango. Naoloba nango oyo bato aoloba na nga o aoluka mona président Félix. Namona deya baprésident te, singa namona baprésident. Nga nde na boye, faut président aluka nga, mpo nga nana ainsi dit l'Éternel. Besoin d'acheter une villa à Kinshasa, c'est désormais très simple. Contactez Notariat Conseil et Assistance Noka Noka, spécialisé en gestion des patrimoines. Des maisons à vendre à Kinshasa, à l'exemple de cette magnifique villa des 380 mètres carrés étalée sur un terrain de 906 mètres carrés aux prestations raffinées, avec des très belles terrasses couvrant 23 pièces dont 5 chambres à coucher, le tout dans un cadre verdoyant où règne le calme absolu. Notre adresse, 8e niveau de l'ancienne galerie présidentielle, appartement B1. Téléphone +243 91 042 68 18 ou nous écrire sur WhatsApp 0032 48 68 12 626. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X Bas Marandura. Très Très chers fidèles téléspectateurs, le plateau de Websa Music s'est déplacé ici dans la résidence du prophète de la nation, lui c'est qui? Denis Lessi. Avec lui, on doit vraiment essayer d'entretenir à long et à large. Balobi prophète Denis Lessi Mikolo vraiment azongi na TV na ndenge ya kosakana te. Na yango Zakari Mwamba les petits actes elongo na équipe ya Wemsa Music toza bongo awa na résidence ya prophète de la nation Denis Lessi oyo tokomeka mpe kobeta mwa masolo na ye. Bonjour prophète Denis Lessi. Bonjour petit Zach. Prophète, mais Arche de Noé, église boni santé église? Bon, toza fermé, ngai akuti yango nde ya fermé, donc fermé na confinement. Malgré bamarche bazosala, malgré biloko nyonso bazosala, biso kaka baeglise tokangana, mais ça va. Mais c'est comme si ndenge Arche de Noé bato bayebelaka yango et lelo se retrouvé na Matete plus de 47 membres, c'est vrai ou faux? Ata eza deux membres, eza problème te, parce que Nzambe eza un, deux sont rassemblés, il est là. Bon, c'est d'abord du mensonge, parce que Arche de Noé ezali une église internationale, eza na bamembre ebele. Tosombi epa na biso moko, bien que tosombi so na Limete, totia mpe mosu na Limete base générale, mais église eza bien, eza kose comporter bien, la foule est là, tout est là, sauf que nga nakuti deya confinement, mais après confinement moto ya makasi. C'est vrai ça, ozongisi mpe na mbio olingi ezonga lisusu. Ekomi ke bange. Ekomi bange. Ke bange. Ke bange. Eremplace nzondo. Eremplace siko nzondo. Seconde gloire yango wana, donc ke banze nde koleka nzondo 10 fois. C'est vrai ça. Boyo ozoka moto na ville te, yango wana te. Ke banze. Nauti Bandundu, esika nabotamaki, nandoluka Nzambe lisusu kuna, nakutana na Nzambe place nakutana na ye. Yango ozoka moto oyo ozoyoka wana siko, moto ozoyoka siko eza 10 fois oyo ya nzondo wana. C'est que bato mpena bopikle te, bobandaka mbango, parce que de la nation azongi. Papa, natika ye mabele pendant 7 ans, nayoki eloko te, yango nayo ezongela mabele te, nazwi ka mabele yango. Mais balobi. Nakomi 15e dan na minute oyo, nazongeli mabele 15e dan. Natikaka nayera nzondo naye na ba 10e dan, sikoyo nakomi na 15e dan. 15e dan, c'est que Nzambe mpena aza toujours kosinspire davantage. Martyrs ezokweya te, bastade ezokweya. Depuis ngai natika stade, yo mwana bato bakenda su stade, bakimakima na bango na Triomphal, kiti ya 1 mètre ka 1 mètre, 2 mètre, mpo caméra ezwa full. Mais Martyrs baomona lidusu. Mais prophète Konde abetaka Martyrs mpena plein ya kake. Après une année. Après une année. Préparation ya une année. Mais quand même déjà afiakolaka yango. Oui, eza bongo, eza bongo, eza normal. Konde aza baeglise ebele, et puis aza baeglise ebele, c'est normal. Ye asala sainte cène une fois par an, donc bazwi baozwa temps ya préparation. C'est un grand homme, donc aza motu na nga, donc nakoki kowanga na ye te. Mais ndenge mwa querelle mo ekoti entre yo na ye? Non. Bato balobi ke mwa message oyo circule ke no prophète de la nation Denis Lessi akoti mwa querelle na prophète Konde. Okota towela nini? Ye aza na vision mosusu, ngai na vision mosusu. Ngai naza Arche de Noé, ye aza liloba. Ngai ne toya bavrai allié, tosololaka très bien, tozala conflit te. Tokobanda ndeni kozala conflit na ye? Ngai nakozala conflit na prophète Konde te. D'ailleurs na salue esika azali na colonel Nenet na baJérémie, batutu batututu na mare mamundele, napesi yo mbote. Lokuta na bango, bato oyo bazoluka ngai na Konde tobebana, eza mwa bato mo boye, nayebi te sur quel sens. Prophète de la nation, bamoni yo ozoleka trop na baetando ya ike, na bainternet, na batelevizio na biso awa. Eza mpena biti yango eza nini, ndenge vraiment ose lance mpenza na TV ya kopesaka pesaka message ya moko, ozoboya bamisusu, kote mosusu okumisi bamisusu, c'est pour quel but? Nakumisi nani? Yo tuninga question ya Konde, nandimi Konde, nakumisi ye te, nandimi ye, c'est un grand, aza na baeglise ebele, il a travaillé dur pour avoir ça. Nandimi ye. Eza na biloko mosusu neti question, ça dépend ya angle nini ya question moto akotunelanga mpona répondre. Nayebi te soki Vraiment. Ngai ntango nayemba oyo Nzambe apesi nga message oyo napesaki avant nakende, napiaki message mo na RTNC. Oyo esali ke maladi moko ekoya koleka maladi mosusu, mboka ekozala na désordre parce que na expliquer yango. Soki possibilité ezali mpo yo déjà possibilité ezali, okolekisa nga eloko wana mpo bato bamona ke un prophète, ce n'est pas ce qui est là. C'est-à-dire toprophétiser ya 7 mois, lelo biloko wana ezokokisama. Moi, je suis fier de ça parce que namoni ke na prophète. Alors Nzambe apesi ngaka message moko ya paix, ya réconciliation mpona bapoliticien, basali na Nzambe, bato tu. So biloko wana ezosenga bongo. Nzambe alingi akita na Congo, anga sala, mais Nzambe akitaka na nation par baéglise, mais l'église congolaise n'était pas prête pour le moment parce qu'il y a eu trop de désordre. Pendant tout ce temps oyo bino bokambi bana Nzambe, ezalaki kaka prêté? Sikoyo. Sikoyo. Oui, là on avait fait du bon travail. Maintenant, l'église a tenté de chuter. Pourquoi ezochuter? Via comportement bino bapasteur ou comment? Oui, basali na Nzambe bakomi politisé, ndambo mosusu bakomi koforcer, neti kosala bamiracle forcé, kocréer bamakiona, babiloko wana. Makiona elakisi ke Nzambe akoki su te, oza esu prêté, il faut oaugmenter mwa eloko mo boye mpo elakisaka oya ya Nzambe. C'est la fausseté. Moni ntango makiona okoti nango mpo oluka su Nzambe, ya problème, parce que makiona ezali faux miracle, vrai faux. Vrai faux. Bon, vrai faux dollar ekoleka epa bato mosusu, mosusu eleka te. Prophète de la nation, indire mpe yo mpo osala yango? Non. Moi, je n'ai jamais triché dans le ministère. Je peux avoir des faiblesses humaines, mais je n'ai jamais triché dans le ministère. Nga betaka eloko esakoli so na beti. Yango ya mosala Nzambe. Soki yango nalinga archbishop Kutino. Jour moko abengi bibembe ye na stade, a prié, moto asekwi te. Natuni: "Mais vieux, olakisa mpe image?" Ambi: "Oui, c'est pas moi, c'est Dieu. Si Dieu guérit la personne, il est guéri. So abikisi te, lobi aobika. Ti sukasuka aresisa." Ozomona archbishop aokende na stade de Martyr, bavide. Natuni ye: "Vieux, mais ozolekisa bavide oyo nde nini? Ya normal te mpo bato bamonaka abi te. Vide wana nde epianga force ya kotondisa ti sukasuka atondisi." Nde biso toyelanda ye. Donc ainspiranga mingi archbishop Kutino. Vraiment, c'est un vieux qui nous manque vraiment. Maladie wana, que vraiment Dieu fasse un miracle parce que c'est un bon joueur. Depuis abima prison Makala, est-ce que soki kozwa te okutana na ye? Oui, bon, moto ndango azobima, ngambo nazali na kati ya car, nasimbi ye ti aza likolo, azopesa mbote, ngai na se ti l'église na se. Ayaka na ndako, tovandi ti ba 2 heures, 3 heures du matin na kati ya car, tobeta masolo, azoexpliquer ndenge konkine ekomi na baplafond na likolo. Donc toseki ti ba 3 heures, azongi ndako. Donc ça, c'est mauvais wana nandimaka ye. Mais wana joueur. Ouais, olobi côté moko bapasteur ebele bakomi, bakoti na politique, bakomi politisé. Ndenge mpe bato baoloba mpe yo mpo oza membre ya, oza mpe moko ya membre ya FCC, vrai ou faux? Bakozwa membre lokola nga te. Nga na nation te, bakozwa nga nde nazo croire. Je croyais au chef de l'État, il m'a soutenu, je lui dois ça, je lui dois la vie. Moi, je suis pas bato bawanganaka bato, non. Jikaka, mais je lui dois beaucoup, il m'a fait du bien. Famille na esenga malamu, bamama Olive basenga malamu, bato lokola mama Janet basenga malamu. Donc moi, je peux pas nier relation na ngai na ye wana. Mutu na ngai, nandimaka ye, mais naza moto ya FCC te. Yo moni ngai na moto ya FCC? Mais balobi mpe basali oza na milieu parce que bamona ko na bango, bamona ko na Théodore Mugalu. Naza na Théodore, c'est un pasteur. Bamona ko na ye parce que aza mpe eza problème. Maison civile ya Non, mais un pasteur ya président honoraire. Nayebi ye kala, c'est un pasteur. Mpo natangi komona nde bato akomosalasala zuwa nga. Aza pasteur, asali 20 ans et plus pembeni ya président Kabila, batie ye na boloko te. C'est-à-dire moto wana so bazwi yo pasteur, batie yo na kati wana, place bamillion ezolekana, ozwa fimbo. Mais ye nazondime mpo azomona million ezoleka ye na miso ya bamama Olive, ya bamama Janet, ya bato wana nyonso. Tata aza juste, yango na croya na ye. Donc moi, je crois que nde na croya na papa Nkelani, un homme intègre oyo ayamba badina bala awa, mpo bato ebele bayebaka teke ye aza avant Adina Bala. Bato baloba Adina Bala, Adina, oui, Adina Bala azali, mais papa Kelani abanda avant, yango na respectaka ye. Donc nga nde naza boye, nalobi bien, église ebomi mboka sikoyo, yango nazoloba. Parmi bato babomi mboka, yo mpo oza dedans. Soki nga na ye moto ya FCC, mais lelo ata baimmeuble te, mpo FCC mbongo eza kuna, mbongo eza te. Donc nakondima kutu bapianga baimmeuble, mais nga naosupporte FCC te. Nga nazondima na respect ya rais, mpo nakufaka, alwele nga baavion, nakomi na Afrique du Sud, afuteli nga hôpital, nazongi na bomoi. Donc ça, je lui dois ça. Ozomona, mais bandeko mosusu basala bango bolamu, bawanga na ye. Omoni bazwa bambongo. Neti nani? Neti nani awangana ye? Nakoki koloba te, mais bapasteur ebele bawangana ye. Donc c'est triste, l'ingratitude eza bien te. Donc nga naza moto ya baingratitude te. Donc naza motu moko, soki nasali likambo, osali nga likambo ya bien, nga na ondima yango. Quand je parle de confession religieuse babomi mboka, c'est à dire que yo ozomona te. Oui, confession balembi kobimisa moto ya CENI, batangisi bato makila na nzela ya bapasteur te. Baza bapasteur yango mpe, yango tokoya mpe wana, yango mpe tokoya wana. C'est-à-dire yo oza pour bango to oza contre bango? Naza contre. Confession religieuse nyonso basali nini, yo oza contre bango? Nazali contre vote na bango te, mais naza contre parce que makila etangi likolo na bango. Ils sont sus, c'est-à-dire biso bato na Nzambe te, tozali bachef ya bahomme politique, parce que homme politique nyonso aza na place asambela. Asambelaka, oui, là c'est vrai, oui. Président Félix akenda epai Laurent Dalo to mpe epai ya pasteur Kangudi, bapère spirituel na ye na bamentor na ye. Bato lokola nani, vérité de urne, akendaka mpe epai. Martin Fayulu akendaka epai Laurent Dalo, oui, ndenge kuta atikaki kuna. Atiki te, aza papa na ye na molimo, akendaka. Bato ebele ebele baza na esika basambelaka. Nzoli oyo azalaka na azalaka mpe mwana Arche, président ya jeunesse ya Arche. Jacques Nzoli azalaki na CENI. Bien sûr, nga alongwa catholique, aya kosambela epa na nga na Arche de Noé. Donc nga mpe nagéraka ye, ozo comprendre. Donc politicien nyonso aza na père spirituel na ye, so azaki mbangisi oyo mfumu oyo aza na Kimbango kuna azogérer ye. Sikoyo, prophète de la nation. Donc bato wana nyonso, tikaka tala naloba. Loba, loba, prophète. Susi na eza nini? Loba. Prophète, c'est-à-dire mpona vote oyo esalamaki entre ba vote esalemi normal, mais bango babebisa. Yoka te, nazocondamner immaturité ya confession religieuse. Pourquoi? Pourquoi? Parce que les catholiques dirigent les confessions religieuses avec les protestants adjoints. Basala politique ya 16 vide pendant période moko, trop deux mandats boye. Premier moto azalaki na CENI aza catholique, babude ye, babude élection na ye. Deuxième aye, babude. Troisième aye, babude. Quatrième aye, babude. Troisième eza lisusu Malumalu. Après abeli, akufi, baye koremplacer par Nanga. Donc quatrième. Oui, voilà, quatrième. Baboyi quatrième, nayebi te soso. Nazokoma. Yango bango baboya bato par rapport ya nini? Moto fo azala Sainte Agnès, Saint Romain mpo akóma kodiriger wana. Yokanga bien, omoni bango nde baza wana, baye kovote. Bato nyonso bango basala opposition, baboya kutu na président ya république oyo. Ngai namoni ya mbongo akendaki na TV, cardinal nana ake na TV 5 nani image, batuni ye élection ya Congo abio, nani alekaki 62 %. Mais na mboka awangani batuna bango: non, la vérité qui est là ne correspond pas avec la vérité des urnes. Mais va dire, va la Cour constitutionnelle montrer bapreuve ke tala bapreuve, biso batémoin na biso yango oyo, bapreuve ezolakisa ke Félix abimi te. Ngai naokama kutu président Félix nde oyamba bango, parce que bato wana balobaki clairement aza na ye président na bango, aprésente, afraude. Balobi yango na TV te. Ta balobi ke Fayulu abimi na 62 %, elakisi nini? C'est que ye afraude. Ah, voilà. Afraude, bazoyambaka. Bazoyambaka bango mpe bazozwa baepakolami, pendant ke biso tozobunda boye eloko te. E tozomona te ke eza juste te. Bato wana nayebi te, so bakatoliki baa na moto mo boye, so nde eloko mo boye ata. Moto to Nzambe? Nayebi te. Non, moto na oloba moto ya Nzambe, soki moto ya ndenge nini, nayebi te soki. Pourquoi mpe ezangi epa na bino mpe? Parce ezangi te, mpo nga na nora ti nde na oloba boye, monde ezokanga. Mais c'est-à-dire problème nazoloba ezali bato wana. Et puis bakokende mpe pa président vrai bien manto, bakoti mpe, toyebi ebimeli na bango te, mais toyebi ke mosusu ake pa mokonzi, azonga maboko pamba. Bon, na ndenge wana mwa papa offrande na liboko. Ah, mais sikoyo bango bato baleka na TV, babuda ye lelo oyo. Mais yo nga naloba vérité, nga ondima bango te. C'est ça. Nga kutu président oya te na mosika na protocole ati d'état cabinet bosola. Mais lokola président Félix aa moto ya Nzambe, ayebi bonzambe topesa ye, ayebi Nzambe oyo biso tozoteya, ayebi yango. Bon, ce sont des papas, tout ça. Ayambi na ye, aketi Rome. Ah, ake Rome pendant que tozozela ye ata na bekisa awa, abeta biso ata batour. Rome, ake mpe Rome, asisi, azongeli bango awa. Mais auti kosala prière moko l'autre fois na stade de Martyr oyo bapasteur tout basanganaki. Te, wana biso nde toorganize. Boorganize, bobengisi ye, mayaki, basambelaki na bino. De grâce, oui. Mais zongisanga nanu na place wana. Omoni bango baye na élection, il fallait baya na bacritère. Tolingi bavierge, bato nanu basala na CENI te. C'est ça. Mais baza capable, bana expérience. Ailleurs to batangela yango, bapesi bacritère te, bacritère kaka ya normal: formation ya bien, intégrité, sérieux, tout ça. Bayaki so 20 et quelque, baélimine bato, batikali ndambo, batikali. Oyo batikalaki wana. Bakie combat catholique, éliminé candidat na bango, inexpérience pembeni. Bazwi moto ya protestant, bavote ye te, deux voix pembeni. Bazwi sikoyo Ronsard. Ronsard aza kimbangiste te. Ronsard n'est pas quelqu'un de kimbangiste, non. Mais moto moko abimaki, moto moko kimbangiste abimaki, alobaki oui, aza de kimbangiste. Soki okoti, babenga yango parrainage. Parrainage, oui, baparraine ye. Osepeli na structure ya candidat moko boye, okozwa ye bonga kimbangiste, nazwi ye na bato ya indépendant, basepeli na ye to basepeli na ye, bazwi défense na ye mpo baprésente ye. Voilà critère, voilà ce qu'il a fait, il a commencé, il a fait, voilà. Et ye moto adéfenda mpe président Félix ntango bazolobaki abimi te, c'est lui qui était là. Mpo nga azali mpenza président Félix na ondimaka so wana mpo abundeli ye. Est-ce bato ya FCC nde siko baza derrière ye, prophète de la nation? Yango nde likambo. Bongo oyo ya mbongo ayaki na ye, banani basima na toloba kaka tokóma na yango. Na oloba baza politisé te, bapolitise po ani? Parce que bamosusu baosoutenir bato ya Lamuka, bamosusu baosoutenir CACH, bamosusu baosoutenir FCC. Mais CENI ezalaka neutre, CENI ya neutre. Aza au milieu du village. Ata owuti na tendance moko, mais quand tu deviens le président de la CENI, tu deviens neutre, tu deviens un homme au service de la population et de la nation. Alors maintenant, bango balobi ke type wana FCC ndeni, parce que abandaka na période ya ya Malumalu. Élection ebandi epa nani? Epa Kabila. Oui, ebandi epa Kabila. Tozobosanaka eloko wana. Kabila moto abandi élection awa. Olobi boyo anga moto ya FCC, nani abandaki élection? On lui doit ça, on lui doit ça. Il y a des choses, congolais aza ingrat. Yango omoni Nzambe moya apambola biso eza te. L'ingratitude, c'est un vice mabe, démon mabe. Bible mo moto alobi: dans les derniers jours, les gens seront ingrats. Quand tu es ingrat, tu es satanique. Normalement. Tu es Satan. C'est si. Un ingrat, c'est un sataniste. Parce que garçon wana abanda kuna, c'est normal. Ben, élection ebandi na période ya jikaka, ce n'est que normal. Et puis Malumalu aye na bato nyonso baye ntina suka. Elobi te songa na otava na travaille na Nanga, mais il n'engage pas la CENI. Quand il était chez Nanga là, est-ce qu'il engageait la CENI? Il n'engageait pas la CENI, c'est Nanga qui a engagé la CENI. Mais Nanga apesi alobi nani alekaki? Président Félix. Ah, mon frère, bozala juste. Mais quand même, parce que ezalaki parce Nanga alobi feuille par feuille, batangi: premier ezali Tshisekedi, deuxième ezali tel, troisième ya tel. Ah, mais soki azali moto akabila, baya basoda te, babandima na mo baprogramme Shadary. Te, kasi mpe sukusu mpe ezalaki ya libanda, ma pression ezalaki trop libanda. Bamonaka soki kaka Kabila tie Nanga bibisa Shadary, enge ozala ta mosusu lelo toza no boye te. Ezali me ya peuple, soki babimisi minduki, babeti baki. Ya peuple te, ne faut pas dire le peuple. Parce que peuple moto ye moto apesaka pouvoir. Non. C'est le peuple. C'est Dieu qui élève. Bien sûr. Yokanga bien. Dieu aza à travers peuple ti. Mais natuni yo. Peuple aza représente Nzambe. Balobi ke Félix abimi te, bosiko aza wana ndeni. Yokanisi Nzambe so alobi akokomisa motu, ata boboye, Nzambe akokomisa ye. C'est Dieu qui est imposant dans le monde, c'est Dieu qui est la majorité. Ocomprendre nga? Même bino bato bolingi yango te, ya koimpose yo Kongo, ata bato baboyi na Denis Lessie. C'est ça. Obude Denis Lessie abimi, otalanga na coin na internet nyonso, ozokuta naza wana, TV nyonso omonanga naza wana. Donc obude nga ndeni, yenga yenga, omoni nga awa, omoni nga na ntongo, fin de fait totala ye kaka moto ya libomo oyo alobaka. Alobaka. Mais ntango otali, omoni pa eloko esimbi yo, mwana oyo mama azoloba. Congolais ayebi ke naloba vérité. Omoni makambo na olobo, pasteur moko akoloba yango te. Omoni makambo ngai na oloba, même évêque moko catholique aoloba yango te. Po évêque bamonaki soit disant ke tel alekaki, pourquoi baloba ye te libanda na batv ya libanda? Pourquoi na Congo baloba te? Baketi na Cour constitutionnelle. Papa, totika distraction. Tala, congolais, bolanda nga, mpo nga na oloba vérité, nga na oloba biloko oyo bato bamosusu baoloba te. Nga na oloba yango, moi baoyina nga, bino bosoutenir nga na baprière, parce que la vérité est que catholique eboyaki oyo élection oyo, bato ma baboyaka biloko nyonso. Mais après, fin de fait, baye kondima kaka, baye kondima. Bandimi. Fin de fait bandima, oui, prophète de la nation, bandima. Bandima, baya na candidat ya mongala. Te, natuni ye, yo mongala oye na su na candidat mongala, et pourtant yo opekisaki bato mosusu bazala, moluba azala te mpo président aza moluba. Après baéliminer ye, bazwi moto ya protestant oyo ya mongala wana, bazwi ye lisusu, bavote ye, esimbi te. Sikoyo Ronsard, baéliminer bato wana nyonso. Pourquoi Ronsard balongolaki ye te à partir ya technique wana, secrétariat technique? Yo ozosoutenir Ronsard? Je ne soutiens pas Ronsard, je soutiens la légalité. Un prophète soutient la vérité. La vérité, c'est quoi? C'est Du Ronsard. point de vue élection, Ronsard a eu 6 sur 8 mpo ye moto amitiaki te. Il avait tout le temps d'éliminer Ronsard na bacritère. Tolingi moto abanda ayeka na monoko mpo alobaki non, Ronsard oyo tosoupçonne ke ye azali moto oyo alekisaka président Félix. Faut toloba vérité, c'est ce qui était dit là à l'intérieur. Mais prophète de la nation, yoka te. Nyonso ntango tozoloba. Balobi, yoka, ntango balobi bango babi toretirer candidature na ye te, tokovote, tozela, topasser na vote. Bacandidat batikali deux, moko azalaki éliminé, bavote deux voix. Bo sikoyo etikali nani? Ye azwi 6 sur 8. 6 sur 8, oui. Bongo sikoyo Mais so lelo ata te bato nalobi ya yokanga. Faut éclaircir bato bazolanda biso. Yoka na éclaircir bato. Ntango esalemi bongo, omoni baconfession nde bakenda wana olie, baya na ndenge ya bonzambe, baluki candidat oyo aza neutre. Bango bakoma oya na bacandidat ya bapoliticien. Bamona na candidat bapoliticien. Mais naoloba awa, naoloba te. So Nga na Ronsard ye aza pasteur. politique. Nga namoni Ronsard Malonda aza politique. Ronsard aye kobimela biso kuna na kati, aye kobima. Ntango Ronsard abimi yango, il faut soni akende asu ye moko te. Ngai il faut na accompagnaka ye parce que eza biloko mosusu mpo bakatolike bayaki na bato na kati. Donc bato nyonso bayaki na bato, il faut mpe nakendaka biloko wana parce que yokanga très bien. Ntango balobi ekomi ya basentiment, toyokaki moto oyo, toyokaki moto oyo, oyo aza candidat ya boye, oyo aya candidat, esololami na kati ese boya na bapreuve. Bon, un pasteur doit résoudre les problèmes. 6 sur 8 bobude, mais bokende sur réunion du jour mosusu. Bon, bandeko, mito ya chauffe. Tomonana dans 2 jours mpo tobandela dossier oyo. Baza batata ti bango bazela bapoliticien, baincapable ya kosolola. Bakatolike bakei na TV na baprotestant, oh, toza na sur une élection oyo te. Eloko nini basali wana? C'est ce qu'on appelle la manipulation, c'est ça l'influence, parce que catholique est crédible. Ntango alobi oyo abimi wana, a moto aza envoyé ya nani, ya FCC. Non, balobi FCC te, aza moto ya Nanga. Ya Nanga nde moto atindi ye. Ese kozala na CENI, oza moto ya motu to eza fonctionnaire, a fonctionnaire. Bon, sikoyo akozwa mpe coaching ya Nanga mpo Nanga azala déjà wana vaye mpo Quand Nanga lui devient président, Nanga est citoyen congolais. Je ne disconviens Il pas est parce que aza citoyen. moto azalaki wana, ye moto akopesa mpe badirective mosusu, akocompléter mpa na ye. Yango moni mpe balobi keno oui. Nanga, oui. C'est du soupçon, ça. Je peux être de la CENI et un critère mo baboyi moto ya CENI a posé candidature. Toza na loi te, papa. Dans ce cas, mais Nanga Te alingaka azonga. natuni yo. Non. Si Okoya c'était deux ça, fois mais te. Nanga ah. Non, on vient pas deux fois. Mais Maluma azonga deux fois. Po balobi asala bien. Mais nalobi boyi. Nanga pas asali bien. Nani? Nanga Mais Nanga pas- asali bien te. Kasi akozonga mpe deuxième fois. Aza na, oh, mais ye aye na ye te. Bosiko tosani motu to azala na baerreur, motu to azala na baqualité. Nanga aza na baqualité, aya mpe na baerreur, mais il a fait son travail na bamoyen. Mbala oyo ezali Congo nde moto aorganisaki élection, eyai mondele te. Malumalu ezali mondele moto aorganisaki na baavion na banani. Mbala oyo Nanga aorganiser na mbongo ya Congo, c'est difficile, non? Bon, c'est vrai, moteti nguba batala ye na Na monoko te, oui. Mais ateti mwa moke, akoteta mpe mwa 1000, mwa 500 ya frais de mission akoteta. Mais problème tozoloba awa, Ronsard asali, aleki kutu na baprésident na basuccès. Yo moni Ronsard te. Ye moko kuta oloba na ye te, aza na ye ka calme, tout ezosalama kosala fana. Mais natala type yango, nakende na nakuta na Ronsard. Un jeune. Oyebi, natali mpo nayoki moto eleki na Kongo, nabi te, namona ye, nabengi ye, nabi: "Papa, namona yo mpo namona yo, mpo succès oyo okomi nango okomoleka na nga. Tika naya nanu natala ye." Namoni ye, yoka de, namoni ye te. Congolais amesa, Congolais alobi a Rwandais. Oh là là, mais ye mutu Yoka de. mutu aba Congo de Congo central. Oh, Ronsard grand Rwandais oyo président Kabila ayaka na bango awa. Bongo ye moko président Kabila balobi yo aza Rwandais. Bongo sikoyo Ronsard akomisi Rwandais bokoli. Donc moto abotami na famille eza awa na Bakongo, mais bakomisi ye Rwandais. Omoi Congolais, hein? Congolais yango omoni biso totomaka na Congo toya mibali. Vraiment. Po Congolais akolambwa na ntongo aboyi na yo. Aboyi yo. Pendant 6 mois, après achange na ye. C'est ça. Donc Congolais aza mutu moko boye, soki mutuna esali te, esali nango mpe te, koforce te. Soki esali, esali. Donc bakomisi Rwandais, bakomisi yo moto ya nani. Ça, c'est la manipulation. On manipule pas la population. Parce que ntango évêque Ambongo atelemi, il est respecté au Congo. Mpo bato bayebi biloko ya CCT. Ya amonaka non, eloko lokola ye alobi boye, c'est que eza vrai. Mais aza Nzambe te. Même nde naza na Nzambe te. Il est cardinal, mais Nzambe te. Donc aza mutu. C'est-à-dire prophète de la nation, ndenge yo ozo trop monseigneur Ambongo. Mais bango bato baotia trouble. Parce que il pouvait gérer cette situation. Mutu akobima te. Basomi basucre ye wana tobandela. Bon, bandeko na nga, eloko oyo tozosala eza mpo mboka mombe eza kotala biso. Normalement. Bon, pourquoi bino bolingaka moto? Baexplike, baexplike, baexplike. Pourquoi boboyi bato oyo? Baexplike, baexplike. Bon, bacandidat babandela à zéro. Toza yango mardi, tokende réfléchir. Ti mokolo bazwa solution oyo eza portable. Pourquoi bakimi mbangu mbala mona? Pourquoi bakimi mbangu mbala mona télé? Qu'élection oyo eza na basoupçon ebele, to biregele ezali, tosepeli nango te. Quand un évêque, un cardinal catholique dit ça, mais c'est le message est influencé mbala moko. Population mingi ya bacatholique na bapopulation oyo batosaka crédibilité na ye bamonaka eloko oyo eza mabe, parce que azalaki na nanga elobi eloko te. Okozala na nga, mais oza Nzambe alobi le jugement est individuel. Mutu na mutu. Est-ce que tozotala nanga ou nous regardons la crédibilité? Le Congo doit regarder la crédibilité, pas l'attribut, doit regarder la compétence, pas le nom, doit regarder qui est juste, mais en évitant de regarder la tribu. Moto akozala moluba, mais amayele. C'est ça. Moto akozala moluba, aza puissant. Moto akozala moluba, aintègre. Ya neti ngai nasepela na avocat oyo bakomisi na Cour constitutionnelle, Félix. Merci, président Félix. Esprit yaka boye te. Biloko na fanatique ya tata wana, il faut nasambelela ye. Oyo avocat général molai wana na oyo ya mokusu, non, bana wana nandima te. Na Congo bato ya mayele baza, ozo comprendre? Mais amoluba, ngai nandimi ye. Ngai na moyesu, mais na mosakata d'origine, donc ngai nandimi ye. Mais prophète de la nation, ozokanga. Na nyonso wana tout, na nyonso tu wana, soki kaka chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongo na collaborateur na ye Joseph Kabila Kabange, soki bandimi na bango Rosar, ata bacatholique, ata peuple libanda, ata tobomani, soki bango mibale bandimi na bango sikoyo. Politique ya mabe. Soki ezaki lelo bandimi. Politique, moto mosusu akondima likambo en plein air na sa motema boyi. Parce que etikali kaka bango mibale bandima Ronsard to baboya. Basuye Ronsard, eobangisa mpe présidente. Toloba vérité, président mpe nde azalaka mobanga mpe. Naondima mpe moto na loyenge mpe te. Oyo makambo bakoloba oyo, ah, même papa Bongo mpenza abeta mpenza eloko te, atie bato tu en doute. Ah, Bongo atie bato tu en doute na président akomi en doute. Ah, mwana oyo soki aza ya solo moto ya FCC, donc na minute oyo nga mpe candidat, donc. Seke ozala ngai, ozala nga, match ozala mwa mbilinga mbilinga. Yombo yombo. Mais tala, moto azalaki bien na motu, mais tala nde batieli ye doute. C'est ça la politique, c'est-à-dire kobebisa bato mitu. Babebisi population mitu. Yango omoni CLC esali marche te, etiki nano. Bato ya UDPS bakei. Lamuka mpe babimaki. Sikoyo CC aobima na FCC mpe susu fo bango mpe. FCC te. Sikoyo population oyo balingi kosoutenir institution ya pays, bango mpe baobima. Kasi FCC nde bango basoutenir yango, parce babiki baza derrière Ronsard, parce bamasquer FCC kobima mpona kosoutenir nde. Oza preuve ya bango ozoloba? Parce que je suis journaliste, tozwaka bainformation. Je suis journaliste, eza. Orépondre nga te, nalingi oa na TV, oa na preuve. Mituna eza yanga, baréponse eza ya yo. C'est-à-dire parce que kobima na bango eza mpona soutien. Nga mpe natunaka yo, bozotuna mpo esala ambiance ya bien. Est ce que oza sûr? Selon baanalyse oyo tout osala. Ça, c'est l'analyse, c'est pas le dit l'Éternel. Donc bato nyonso oyo balingi institution, la paix na la réconciliation, baotambola le 23. Bato bandimi sikoyo ke nde toza boye, tozosoutenir coalition, tozosoutenir parce que bato UDPS aire moko boye babutaka bango baza ANC, babiso oza ANC. ANC oyo ya ndenge ezala na Afrique du Sud, baa na pouvoir, baa mpe na opposition. Bon, basi apesi position na bango, toyebi na bango. Mais sikoyo Lamuka a peur, parce que so ayebi ke info wana ke moto wana aza moto ya FCC, toya na danger, mpo baya vision mpe Moïse aya mpe bato ebele bapose candidature. Normalement. Alors, au lieu que bapasteur bazala au milieu du village, bapasteur bakoti tendance. Sikoyo moto asponsorisaki yo, soki amoni ke moto na bango abimi te, papa azongisa mbongo. Merci beaucoup, tokomi koshite. Ozongisa mbongo, nakobanga so oliaki, osomi mwa ndako, sikoyo osani makelele kaka te. Alors, il y a eu la manipulation politique. Moi, je dis ça tout haut. Population à Congo est dirigée par les églises, il est dirigé par des partis politiques. Il est une grande machine, hein? Il ne faut pas y nier. C'est une grande machine. PPDP, grande machine. FCCP, grande machine. Lamuka pe, grande machine. Bazala soko baoleka la TV, babi moto wana aza moto ya Kabila. Bato na bao baoyoka te. Baoyoka. Ah, c'est ce qui s'est passé. Tolingi ete mpo ya moto ya FCC. Babeti étiquette mo Kongo, so babeta, babeta eloko mo mpe oleki. Or il faut tolongwa sikoyo na système ya Joseph. Joseph abimi na ndako ya mwasi ya Potifar, mutakala, oui, mais Joseph akweyaki ekobo te. Congolais abanda omona oyo place oyo bato bazomona te. Ozo comprendre? Le Congolais a un défaut oyo baprésentaka ye, yango nde azondima, mais na fond bazotala fond te. Bazoprésente moto ya FCC, basupose ke moto ya FCC, mais aza honnête. Mais prophète de la nation, ozo défendre FCC fort, c'est-à-dire po olia, ozo continuer toujours kolia yango, batindi yo pena babino banda koleka peno banda. Olobi yo moko, olobeki bien ebandele akeno. Parle du président Kabila qui n'est pas le FCC. Il est C'est l'autorité morale de l'FCC. Wana FCC ezali ta biso tokokende pas président. FCC comme mikolo te. Wana ezalaki na majorité présidentielle. Et voilà, c'est différent. Alors yo ozoyebisanga nga na lela ere ya zikaka ye moko, yo okotisanga na FCC, nga na lela ata un franc FCC. Ke ndenge ozosala déjà bacampagne oyo, déjà bazomona yo, baotala yo. Je ne fais pas la natangi UDPS awa te, natangi président République awa te, na soutenir président Félix awa te. Papa azala quand même na milieu. Pourquoi bozomona kaka Kabila? Asali bino nini Kabila yango? Mpe asali nini? 18 ans. Alternance oyo eza ye te. 18 ans oyo nyonso tu oyo azalaki arégnaki, so tosali bilan mpena na yo moko etake mosali na Nkolo, soki ya solo ndenge ozoloba ya Mobutu. Na 18 ans oyo, yo mpe pesanga 32 ans ya Mobutu, bilani. Lelo pesanga 32 ans ya Mzee, 3 ans ya Mzee, pesanga bilan. Mais tomonaki. Te, mais ozo auto prise en charge, c'est-à-dire alakisaki biso auto prise en charge. So toke na 32 ans ya Mobutu, tomoni babiloko, bapalais du peuple lelo. Bon, immeuble yo liboso na Mobutu, omona baimmeuble ebele na villa, modernité oyo ozomona yango te. Ata tetu yango ya yo, oza journaliste, biloko oyo ozomona, mwa bamacadam ekoti, mwa lumière na butu, mwa Population aza na posa ya biloko wana to population aza na posa alia bien, atanga bien, azwa soin moko approprié? Aza mpe na posa na yango, mpo soki ville eza kitoko, mundele mpe akoya, investisseur mpe akoya. Faut pas. Ntango yo ozotelemisa ville ezala kitoko, mais libumu ya bato nzala, bato bazokende, bana bazokende classe te, buso ya malamu eza te na kati ya mboka. Félix akoti déjà 2 ans yango oyo, libumu erange, tala mboko. Mais parce que bazotiele bapeau de banane, bazotiele bapeau de banane, okokozwa. Napesi exemple: président akenda premier voyage, azongisa mbongo, deuxième voyage azongisa, troisième azongisa. Oyebi pourquoi? Acomprendre ke mboka, entraîneur ya libanda na entraîneur ya kati baya deux choses différentes, c'est-à-dire acomprendre baréalité ya Congo. Surtout koloba kocomprendre, olingi oloba nini? Te, natuni yo: premier tour akendaki, azongisa mbongo, vrai ou faux? Vrai, loa mutu to ayebi, ezonga na Deuxième tour ezonga te? Ezonga. Troisième, quatrième, cinquième, parce que mais azokende na oyo eza oyo kosunga na babesoin oyo ekopermettre, parce que akokende na mbongo ebele te mpo etikala mpo ezongisa. Nala explique yo: omoni, na début azali na bato moke, avoyage eta mosusu na 15 personnes, budget eza ebele, azongisi, a honnête, azongisi mbongo, état de droit. Aye deuxième fois, troisième fois, famille eye, bato bauti Mbujimai baye, bato bauti Kabeyaka Mwanga baye, bato oyo bacharge baconseil bakomi so 400, bato bakomi ebele, faut avoyage na bato, budget ekomi moke par rapport na mboka. Apréféré asacrifier bato wana, bakende mpo na baexpert wana, baloba na bato oyo azosala na bango bacontact. Après, mbongo mosusu etikali, ekende na babiloko mosusu neti koconstruire babiloko, ekole, babiloko ya mike mike. Ocomprendre te? C'est-à-dire réalité oyo ozomona na réalité ya terrain, bato tu tozala libanda, ibenga longwa mpo na biso te. Non, ibenge fala tia zero, papa, oa libanda, oza libanda, tobeta. Non, il faut olongwa. Et puis il y a des entraîneurs. Kaka ye moko bakumisi ye, ah, azokomisa biso na deuxième place, azokomisa biso na troisième. Libanda wana nde bapoliticien na peuple oyo bafingaka kaka, mais soki okoti na kati, Congo eza na 100 millions d'habitants. Congo eza continent, économie ya ba 5000 $, oyo ya ba 5 milliards. Oyo Angola aza na ba 80 milliards ya babudget, toza na babudget ya moins de 10 milliards. Ekosutu te. Bato lokola na bafrance baza na ba 800 milliards, mboka moke. Ozokanga, c'est-à-dire akuti libulu, libulu ya Kasavubu eza ti lelo. Zwi kaka osani, atie mwa ndamba mabele. So libulu eza 10 mètre, Kasavubu atie 1 mètre, Mobutu atie 1 mètre, Mzee aye 1 mètre, Kabila ye 1 mètre, ye mpe aye 1 mètre, oyo mpe akoya 1 mètre, ti libulu ekozipa. La délivrance d'un pays ne se fait pas mbala moko boye. Faut pas tozala baréaliste. C'est ça. Okobana kale ya te, aza wana, aza président. Ntango azonommer awa, batie ye kala, alongolaki loi wana na kati ya discours, azali na kala. Il est président, quand il dit "je décide", je décide. Oyoki nga, eya nango yo kale te. Baza na bango wana, eza bapoliticien te, baola bango basololaka. Faut basolola na point donné. Yo kati ye na Kabila basololaka te, basololaka te. Mais heure moko mpe aboyi mpe ke non, là ça ne marche pas. Soki te, ministre wana démissionné nde adécidaki mpe adécide ake. C'est un président. Bolobaka te ke baotie bakala nani otie kala. A président ya mobimba, aza na étiquette te, ya mpenza président, mais aza na bato bakolaboraka. La présidence, c'est une institution, le gouvernement, c'est une institution. FCC aza na gouvernement ndambu, aza na majorité na parlement, aza na majorité na sénat, point barre. Merci beaucoup. Donc ce qui veut dire, ndenge toza wana, tocomprendre na biso président Félix, mpo bacorona eyaki, babiloko ebele ebeti beti ye na kati. Ndenge mo mpe Kabila na période nde mpe baguerre ezalaki, nde mpe biloko mosusu ezalaki, nde mpe Mobutu mpe azalaki na ye pa problème. Papa, problème esilaka te, problème eyaka kaka, eyaka kaka. E nde nakenda koteya na baeglise ya pasteur mosusu oyo te, oyo te ayebi so papa moyen napesa eloko te, batole eza te. Ngai otuna pasteur na avant ngai naya, batole na yo ezalaki, oyo ezali te. Bon, après ngai batole na yo ekozala mpe ya ngai, oyo ya ngai nakozwa, oyo ya yo continue basouffrance na yo, parce que okoya kosilisa solution na le même jour te. C'est un pays, on doit faire l'effort, nous tous, eza population. Ese président azotinda moto akende kokosa libanga ya nguba? Ese président atindi moto ateka chemise etoboka, atie na sachet, oke komona chemise na ndako? Ça, c'est le trou congolais. Faut changer mentalité na biso, il faut changer biloko ebele. C'est pas le président. Mboka ya na mbongo, mais système oyo esalemaki na mboka oyo, mbongo ezosikile na maboko ya bapoliticien. Toloba vérité, o mboka ezali Kongo, mbongo ezocircule na maboko bapoliticien. Yango ayeli biso bakangakanga mwa ndambu mpo epermettre, mais eza kaka bambongo eza na maboko na bango ti lelo. Donc baza kolia na ndenge ya liseki te. Alors donc il faut nde moyibi esila, il faut tokanisa peuple. Alors bapasteur, tokɔta na jeu wana te, tokɔta na jeu wana te, kodiabolisaka mpe moninga te. On a diabolisé Ronsard, ça c'est un péché que le Congolais regrettera tôt ou tard. Merci Et beaucoup. puis naosenga conseil na bandeko na ngai UDPS na bato, bobosana bolamu moto asali bino te. Ronsard a défendu le président de la République, Ronsard a défendu le président de la République, Nanga a défendu le président de la République actuel. Il faut quand même moi asentir quand même moi soutien. Soki nga Denis Lessie nakopesa conseil pa président de la République mpo afascise peut-être bato so ya mokili, asigné na ye ordonnance ya mwana mobali wana. Merci beaucoup. Parce que il a été voté légalement. Mais soki bazwi ye te, bokokoyoka bacontestation oyo bakotia bato mosusu mpe bakotelemela ye, c'est oyo mosusu bakotia so aza na tendance moko boye to mpe babameli likambo, tokokɔta crise moko indéterminée. C'est ça. Qu'ils prennent les risques de nommer ces gardes, mais on les protège comme Nzambe te. C'est ça. Batiele bagarde fou, ce qu'on appelle la révision, garde fou. Président aseni asuki boye, asuki boye, anzambe te, a président ya République te, ye moto akomisa moto président te. Bapesa parti politique nyonso mbongo mpo bazwa batémoin, batia na bango na kati ya banani, barestructure CENI. Après garde fou so ekoti, parce que je te dis, n'importe qui oyo bakotia na place wana akozalaka na tendance. Merci beaucoup. Je merci. parle ici en tant que prophète de Prophète nation. de la nation, merci. Akozalaka na tendance. C'est ça. Soki aza na tendance ya CACH te, aza na tendance ya Ya FCC. FCC. So aza na tendance na FCC. Ah, yokanisi Ronsard wana, so FCC abi aglisse su mutu, aoglisse kaka te. Baoyeba ndenge, c'est-à-dire so baglisse mpe motu moko mpe amonanaka nde mpe na FCC te, bakoglisser ye mpe bavote ye. Problème ezali babanda kosoutenir baconfession religieuse mpo piaka nde ezobeta bango. Donc nde eza la batia mwa lare moko avant baélection, pasteur moko aza kuna éligible, azwa mwa 100 000, 100 000, 100 000 comme ça. Ntango bacandidat wana bakoya kopesa bango bacorruption, bakomonaka moto aye na 50 000. Moyen na corrompre eza biso. C'est ça, toza déjà na tala, naopesa bino basolution mpo baa bato baya mpe na bafamille. Donc yo okende vote président ya République mobimba, motu wana aza mpiaka. Oh, c'est-à-dire il faut bapesa baprofesseur religieuse bagarde fou. C'est ça. Baa bato, église efuta asu te, bofrande esima asu te. Bocomprendre yango bino moko. Badon na basoutien, moto azwi miracle, abotaka te, aza milliardaire, apesi yo mbongo. Nde nabota ye, mwasi moko abota ye na Braza, azwi miracle, asombeli nga télévision. C'est pas l'église qui m'a acheté, c'est-à-dire un miracle na ministère esombisi nga eloko. C'est comme ça aussi na bato wana bapasteur, kolanda basoulier na baveste na bacravate te. Donc ntango baye wana, gouvernement apesa bango ata mwa 100 000, 100 000 kaka jour wana, 3 jours avant baélection, mwa 200 000, 200 000 près ambongo 200 yango, soninga futa 200 000 yango, oyo nyonso bazwi mwa mbongo comme ça. Bayebo oyo politicien akoya komona bango na butu: oyo tata bi te, papa, tosala mosala, botinda bacandidat, tokotala candidat nini tokovote. Merci beaucoup, prophète de la nation Denis Lessi. Oyo vraiment toyambaki ye na spécial temps de leader ya émission na bino Wemsa Musique, oyo boza vraiment éparpillé à travers le monde, à travers la République, boza vraiment toujours kotala et biso avec toujours et parti toujours na idéologie poto toshite. Nayebi te, prophète de la nation, lelo évêque Pascal Mukuna aza na Makala via soi-disant, entre guillemets, oyo aviolaki yo boye, tout consort eta epa na yo ete yo nini ya komona évêque Pascal Mukuna na kati ya prison Makala? Bon, naza content te, mais il faut akoma mpo amona mpe biloko mosusu ya mokili ndenge ezalaka, expérience. O ngai nakota avant ye, ntango naza kolela, bato mpe ayokanga te. Fo ye mpe akota, asentir mpe biloko mosusu, azwa mpe baleçon ke na politique ya de coup et puis makambo. C'est-à-dire eza coup ya politique? Eza nango ya makambo politique te, mais olobi eza coup ya politique. Nalobi te, etikanga na s'expliquer te. Yo totunanga question, olingi nabebana na pasteur Mukuna koma. Ngai azolanda yo na prison. Aolanda nga. Problème na nga, nazoloba évêque Mukuna, on est derrière toi, on est derrière. Awa bakangi, omoni bato ya évêque wana babimi, balali, baozela mokolo ya obima na ndako. Papa, on est avec toi, commence zéro. Omoni mutu nga nasala likambo nde naoloba, s'engage moi. Pourquoi? Parce que nayebi ke so likambo ye eyeli nga moko, nga na blessé de guerre, na conseil ya bapasteur oyo bakɔta baboloko te. Nga nakɔta baboloko ebele ya baglm, baboloko ya makasi kutu etikali kaka peut-être namoni boloko tonga tokende, me ekataki nga, babimisi nga. Donc nakɔta bakasio ya makasi, Makala, GLM, baner, banini, nakɔta babiloko wana. Donc naza blessé de guerre, naza nzete ebetelakaki. Donc nde naza boye, misisa nyonso esi ekufi. Donc naza spécialiste. Ngai na pasteur Kutino tokoteya bapasteur mosusu makambo ya bakasi wana na bakato baprison, mpo tozwa bamama na fimbu. So mpo na yo, omoni makambo yango eza vrai? Ifale atiela biso direct na TV mpo toyeba vrai ou faux. Batie biso TV te. Makambo ya Kamerhe, TV tomoni polele ke oyo Jamal, oyo nani, oyo ayebi, oyo mwana JB, oyo boye, moto na moto alobi, toconclure na se ya motema, moto na moto aconclure ke mwa kolia ezalaki to kolia ezalaki te, toyebi yango. Ye alobaki kotiela biso direct, atie te. Erreur monene ye asali yango wana. Pourquoi silence? Ntango mosusu bafini. Bafina ndeni? Kamerhe bafini te, ye bafina, ye bafina nde nini? Parce que Kamerhe a directeur ya cabinet ya chef de l'État, ye azalaka simple évêque ya ACK. Non, le procès est toujours public. Ngai nazalaki na prison, oza komona image na nga te. Bongo ye Mukuna bakende koboya image ne mpo na nini? Eya likambo soki ya mwasi, pourquoi baboya image na ye? Bakoboya te, l'État akoki koboya te, eza droit na ye. Soki asengi ke ezala public, eza public. Bato bayebisi eza public te, bakosi ye, parce que peuple ifala soutenir ye à partir ya makambo oyo bango bango baloka, bayoka yango. Lokola batiaki yango te, déjà première erreur. Deuxième erreur, napesaki conseil pa pasteur Mukuna, nabi koatakaka trop te président ya République Kabila te, mpo fou du roi moko akobima boye, abeti yo libanga. Yango mpe basali yango. Te, nalobi na mission na bango. Nalobi te, nalobi fou du roi mpe akobeta libanga. Motu moko mpe boye alingaka Kabila ebele, amoniki ye azoloba kaka Kabila, Kabila, Kabila. Ifale abanda na banda Kasavubu, abanda kosala baéveil na ye à partir ya Kasavubu. Aye mpe Mobutu, acritiquer Mobutu, aye mpe acritiquer Mzee, acritiquer Kabila, aye mpe acritiquer Félix. Epai ya Félix, azolobaka bokata libala. Or un pasteur ne peut pas demander la division des gens. Il faut que les gens soient unis, azala capable ya kogérer bato wana. C'est ça un homme de Dieu. Tu comprends ça? Ça. Un homme de Dieu ne sépare pas les gens. Donc c'est là où il y a eu un peu de quoi. Bato bakoma otala be, oh, eloko oyo bango momona neti ya politique na nsima. C'est ça. Or aye ya politique te, aye na vision mo normale. Donc il a fait des déclarations vraies. Il a dit certaines choses qui sont vraies. Mais le problème, c'est la procédure. Kabila te ake kofunda ye. Mais ana bato te. Akufa te, bato baza, ye moko mpe ana bomoi. Jean Baptiste asakola kitoko, alobi yo ozwi mwasi ya ndeko no aza na bomoi, akenda na ye. Mais mama natinda mwana moko akata luketo, abina bina papa ebisenganga olingi mwana azongeli mama nasengani abi moto ya Jean Baptiste ayemilianga yango. Toloba masolo ya cour du roi te. C'est ça. Parce que politique, bakokanga mpona nyonga ndako, bakokanga yo mpona mwasi, bakokanga yo mpe mpona eloko yo mpe komona politique na nsima te. C'est ça. C'est ça le danger. Pasteur, olingi osala politique, batela barrière. Omoni oza na mwa nyongo, futa yango, to négocie na mokolo nyongo. Oza na mwa likango moko azali pembeni, solola na ye, bonégocie mbala moko. Papa, zwa mwa eloko oyo, tika ngai na mpe motu na ye mobali no te, tobima na biso mibale na mpe motu. Nkolo olimbisanga, ogérer dossier. Mais yo, ntango sikoyo ozomona ke okoka kobongisa barrière te, faut faire attention, baobeta okibota. Donc na minute oyo acomprendre mambo ebele, ntango akobima mokona sera un grand encore na ndenge mosusu te, po prison ekolisaka motu. Lelo Mais on le prophète de la soutient, nation nous l'aimons. Tosoutenir ye makasi, tosambela mpe mpo na ye aobima. Monga bakangaka 10 ans te, nabima te. Premier tour 10 ans, deuxième tour bamoni polele ke ya lokuta, babimisi nga boya problème. Donc eza nango makambo mosusu, eza makambo mike mike, ebima nango, ozonga na ye, aobima na ye, aobima. Lelo prophète de la nation. Bakondanaki ya mort 20 ans après, ekomi 10 ans après sortie. Donc eza nango eloko te. Parce que prophète de la nation, nakociter quelques pasteurs oyo lelo Nalingi eloko wana te. Baosala mosala mpe ya malamu, oyo bazomema mpena bana Nzambe na ndenge elongo bani. Nasi nalobaki na émission ya Mboma, nakozongela yango te. Te, c'est-à-dire baza mpe baotala yo, baza posa mpe bayeba ke soki c'est vrai que Pourquoi je ne cite pas le nom des pasteurs? Non, c'est moi qui cite. Nga na kotanga, yo lobi kaka te non, aosala ya bien, aosala ya bien te. Ah, pourquoi je refuse? Ah. Je refuse parce que témoignage ya moto wana na nango te. C'est ça. Na minute oyo, nga en tant que prophète, na nde na ye awa mpo nandima yo, il faut Nzambe aloba na nga. Oyo alobi na nga te, na otango te. Ata osala no mosala bien, ngai il faut nazwa témoignage nde Jean Baptiste alobi: "Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde." Ça, c'est un témoignage de Dieu. Nakomona osala mosala bien, mais na putu oza na kisi. Nakotémoigne yo sikoyo bien, mais oza no ndumba. Nakotémoigne yo bien, oza na yo mankioniste. Nakotémoigne yo bien, mais butu na yo, ngai nayebi yango te, nalala na yo te, nalamukaka na yo te. Bosikolaki no témoigne moto nde témoignage faut ekute pas cet esprit. C'est ça. Donc ça sert à rien bomba bakomono wana, mpo bakoya kolukela nga so mindondo. Déjà oyo ya liboso, mpo te ekufi nanu te. Donc ya mibale etikalaka pota na liboso kaka, ekontinuaka, mpo nandimi kaka lelo oyo témoignage na otetola lelo ezaka, nandimaka kaka papa Okelani kaka moko. Les restes baza bavrai homme de Dieu, baza makambo ya minene basala mpe baza bagrand. Nga nakoboya te motu moko mpona bando otanga 5 eya moke. Mais sikoyo témoignage, bocomprendre nga, basali na Nzambe, témoignage olobaki makambo akonde awa, nandimi ete Ondima ekonde. Oh, bongo sikoyo, même sikoyo so otuni nga, aza nasoni kango, naosoutenir ye mpo aza parrain na nga. Mais est ce que naza na témoignage na ye sikoyo? C'est ça le problème. Babuki église na ye, natelemeli yango qu'on ne peut pas casser l'église et on doit lui payer son église. Il faut bafuta yango. Ozomona mpe toyebisi bato bamarcher, bomarcher na bino, eza droit constitutionnel, mais bokobuka église te, même catholique, même ya Bandalala. Na so otuni nga Albert sikoyo, c'est mon vieux abbé. Problème na nga, ce n'est pas un grand pasteur na monoko. Nandima yo na kati na nga C'est ça. ke moto oyo nazotatola likolo mpe bayondima ye. C'est ça. So nga nandimi yo ya likolo, eboyi yo elancer eloko. Osala eloko te. Alors botika ngai, pardon, mama bapasteur, nasengi tobongwana. Baoyo baza nano na kati ya berere, oyo baza na molimo ya solo, bacontinue et que les gens ne s'énervent pas sur ça. Nga na ye na message ya repentance, bato babongola mitema. Nga moko nasali 6 mois na koluka Nzambe. Donc na ye awa natie ke bange koma grand eke bange nde eloko nazolinga yo koma. Hein? Bobosana nzondoko, bobanda kotanga ke bange, ke bange. Ke bange. Denis Lessie ya nini o ke bange. Ke bange. Denis Lessie ke bange, komona yo nani, ndeko nanga? Zakari Mwamba. Zakari Mwamba ke bange, c'est ça. Tokoma grand, mais il faut payer prix. Tala ndenge owuti ti epana, otie epananga, eza prix à payer. C'est ça. Combien de rendez-vous erata? C'est ça. Ebele, mais tu es là. C'est ça. Sikoyo ntango émission elekani, prix na yo esepeli. C'est ça. C'est comme ça. Mais moto akobuda, adelesi bafiere, akomi nango, avanda na ye, akokoma grand te. C'est ça. C'est ça. Le Congo a besoin de que bange bato oyo balingi bakóma bagrand, faut basacrifier temps na bango, biloko mosusu oyo eza utile te pembeni, barelation moko inutile abandonné, boya biloko ezozongisa nsima, enlever ça. Et chaque lundi, jeudi na 20h 20h nazosala badirect mpo na expliquer ke banje, mais na bachaîne na bino nazo expliquer makambo ya vision oyo ya Dynamique pour la paix, réconciliation et ke banje en résumé. Donc samedi mpe tozala na live. Donc eloko nazosenga na bandeko na nga congolais, botomokela nga te, bopianga raison. Mambo nalobi eza mambo oloba na cc oyo bokozwa courage ya koloba te. Nga nazwa nanga courage. Ya koloba yango. Naoloba nango. Oyo bato aoloba na nga o aoluka mona président Félix, namona deya baprésident te. Singa namona baprésident, nga nde na boye, faut président aluka nga, mpo nga nana ainsi dit l'Éternel. Nga na kokende oluka epa président, naloba eloko nini? Soki eloko eza te, faut ye moko aza convaincu ke garçon wana, prophète oyo, boyela ngai. À ce moment là moi je pas nga nango s'hasarder esu te, nakenda kotelema na protocole d'état, basambwisa ngai. Non, je ne ferai pas ça. Naoloba ngo nalali nzala na nga na ndako, ozo comprendre? Mpo président Kabila batindeli nga invitation, naki ntango nake pour la première fois, elengi ye na bani okende ndako ya moto, baforsaka yango. Jamais baforsaka te po. Tomonaki Kabula lesa apesaka prophétie te, bayambaka ye, liwa yango ekei te. Sikoyo azwi su prophétie mosusu, azopesa président, ifo apesa edime. So mpe bayambi ye, bapesa edime, eloko mosusu mpe ekoya, ekokende. Denis Lesi, ozomona avenir ya RDC ndenge nini en tant que mosali ya Nzambe? Mais wana basecret prophétique, so napesi, bayibi yango te. Ngai nakopesa avenir prophétique te. Ngai faut schéma, napesa schéma à qui de droit. Mais pour le moment, avenir na biso eza bien, avenir eya bien, ezodépendre sikoyo na comportement ya église, na comportement ya bapoliticien. Bapoliticien bakóma mature, tolongola baintérêt personnel. Yo kaka na bana na yo, biso après so okoti kuna oyo, le peuple, le peuple. Non, biso tolingi politicien nyonso alobaka le peuple, mais na suka toza déçu. Donc moi je crois que il est temps que le président Félix prenne les collaborateurs oyo bakoaider ye mpo aréussir mandat oyo ya kozala nango. Il est temps pour lui akota na bapolémique te, parce bazolia ye temps. C'est ça. Bastratège politique baolia ye temps, bazosala tout ke a échoué, bato balobaka ye il n'a rien fait. Alors le peu de temps qui vous reste, président, kota na mozindo ya Nzambe oyo te osambelaka, Nzambe ya batata na yo, Nzambe ya bacamp kuna, bagrand pasteur canadien, kenien wana, bagrand pasteur oyo bakutoya yo na balaurent Dalo, bato wana nyonso, na ba pasteur Kangunia, bato oyo nyonso wana balakisa yo Nzambe, na baprofete oyo bafréquenta yo. Kota na kati, Nzambe oyo totiela yo bamafuta, Nzambe wana alobela yo. Ya des décisions impopulaires, il faut ozwa. C'est ça. Ya badécision mosusu, kolandaka rue te, po rue wana eza Nzambe te. C'est ça. La rue est trop manipulée. C'est ça. Hein, la rue est trop manipulée. Moi je vous parle en tant que prophète des nations. Nasakola Kabila, nasakola Mobutu. Toke na Palais du peuple, bazotuna ese Kabila akokota to akokota te. Bato bia akokota te, asuka na Kikwit. Je suis le seul qui a dit qu'il va entrer, et le 17 mpe le 17 akota. Donc je suis na prophète d'expérience, donc nasi nabeta biloko ebele esima nango. Naloba président Kabila osala 15 ans, asali 15 ans, 2 ans ya matabisi Nzambe apesi ye, asali 13 ans, 18 ans. Donc eya matabisi, Nzambe apesa toujours matabisi. Normalement. 18 ans, mais nasakolaki 15 ans. C'est ça. Eza eloko oyo elobamaki na batv na lobango mpe bapreuve eza. Un prophète amonaka tonga te, oyo libumu mpasi te. Un prophète donne le temps au temps et donne le schéma. Donc mokonzi ya mboka, kolandaka badistraction oyo ozoyokaka, o pesa boye, oyo osala boye te. Na minute oyo Nzambe aza na kati na yo, Nzambe wana olakisa yo. Nga conseil, soki otunanga conseil, na vote Rosa. Pourquoi? État de droit esengi ke bato faut bavote na kati ya majorité. Ba majorité. Bamajorité etelemaki. Bazalaki 8, bazalaki bavote 8, 6. Bavote 6. Honnêtement parlant, soki baboyi Rosar, eza parce balingi bazwa moto ya tendance moko songolo aana mpe moto ya tendance na yo te. Moto bango balinga batia wana aya mpe na tendance na yo te, mpo baboma ede ya de baluba wana, balobiki bakosala nani te. Donc banga batia mpe moto ya tendance na yo mpe te. Donc réalité ezali que tout le monde qui va entrer akotosa logique, mpo so atosi te, omemi ye na prison. Merci beaucoup. Bongo directeur ya cabinet ake prison. Ebongo soko mpona yo? Mpona Baonyata ye mpe te. Baonyata ye, état de droit. Donc ngai naomona kuta eloko bato bazokimela yango te. On l'a voté 6, respecter la majorité, baleka. Azala FCC soi disant, ekomonana te. Soki abandi biloko ya ba FCC wana, pambala mo arrêtele, ake Makala, aokoka Makala te. Bato amesana na frite bakokaka prison te. Donc otieli ye ka 5 jours na demi apo wana, abandolela déjà. Merci beaucoup. Akoti mwa libulu mabe na ye. Bayebi ke yo olingaka bato ya bakasio te, fo kaka Makala. Mais na Makala mpe aomona akutana bana wana basali ba 20 ans na bimele, babete mwa porte na butu, yo yaka awa, aobanga. Aobanga. Donc eloko eza wana, mokonzi ya mboka, toza confiance na yo, prends les décisions impopulaires. Merci beaucoup. Moi, en tant que prophète, je sais, parce que so boboyi oyo, oyo akoya mpe baoboya ye. C'est ça. Oyo akoya wana mpe baoboya ye, po constitution ezala te. Et surtout ndenge baeglise ekomi neti nani, omoni Kimbangisi, yo kanti tata wana avotaki Kimbangisi, avotaki Ronsard pour rien. Atuna ye chef spirituel, nayebi elebe, c'est un homme honnête. Mais basuspendre ye. 100 ans. Batindeli. Bana 100 banda lingomba. Ya fête ya église kimbangiste, 100 ans, bana besoin ya gouvernement, bana besoin basala bango aéroport, bana besoin batiela bango makadama ekóma ntina Nkamba. Nkamba ezali centre oyo ya biso ya papa Fumu Kimbangu oyo azosala. Bato bakosala misala wana ya banani? Ya gouvernement. Bosoki gouvernement yaki en contradiction na bakonzi, bocomprendre mpe Kimbangu te, papa, bocomprendre clair te. Donc asentir ke soki ainsiste kaka, ainsiste, baopekisela ye bamwa babiloko wana. Alors nabendana na nga, nazwa ata mwa baavantage, papa azala honoré, tozwa mwa aéroport na biso, tovanda, eya normal. C'est ça. Eya normal. C'est ça. Alors population akolata eloko na te. Tala nde balongoli ye, balongoli ye te. Kimbangu ase décharge ne mpo aza candidat ya kimbangisi te. C'est ça. Azali spécialiste, mais kimbangisi aparraine aparraine ye. Bayebisi ye tokoparraine yo su te, eza droit na bango. C'est ça. Mpo na barelation na bango politique ou barelation na bango, eya droit na bango. Mais le problème, Ronsard a été voté. S'il doit être sacrifié, c'est bon. Mais le problème, il faut que l'Église entre dans le consensus, pas les politiciens. Exemple mabe topesi na bapoliticien, batata ya molimo, bodecevoir biso. Ça, je le dis tout haut. Parce que oyo bosali eza amateurisme. Merci beaucoup, prophète de la nation. Tokomi pratiquement na suka ya traité na biso. Nayebi te moi bato balandi yo, ba membre tout ya Arche de Noé balandi yo, baze bon et partout à travers le monde. Moi, deux trois personnes. Ouais. Mama Tina, Papi Tobandi Zaïre, esika émission no mpe kozala récupéré kuna na Cape Town. Seba, Guy, Keren, Orpi, Melissa, to bango nyonso, Maïs Bumba, famille Bumba, Bapili Ekwasa, famille Jean-Jacques Kibungu, Clisson Kabeya, Pacheli Mudjai, Juju Ndaya, Hortense Bampili, Rose Kungs na Bandal, Gaga, Ghislain, Dr Roger, bao nyonso baassiste biso lelo. Nzambe apambola bango. Nzambe akanisa mpe bino bisika bozali. Prophète Konde mpe natindeli yo mbote. Merci beaucoup. Tokomi pratiquement na suka ya entretien na biso na prophète de la nation Denis Lessi oyo bongo équipe ya Wemsa Musique ekitaki bongo awa na résidence na ye. Boyoki ndenge vraiment ba propos tout oyo à tenir, s'engager kaka ye moko pe aza na posa ke mboka na biso ezala oyo ezali. Merci beaucoup na bato tout vraiment boza toujours ko prêter biso main forte. Namoni bongo na Londres mama mutu na ngai Jean-Marc Kabengele Biayi, merci na batutu, merci na Pape Théo Mukende la Patoche, merci na Aden ya Bilele, les Japonais de Rennes, JB Vundu, merci à Mama Stelov et merci na bino tout, merci na Monique Kassé, Momo Kassi, merci derrière la caméra na Moni Bongo ingénieur Caleb Congo oh, vraiment azalaki wana au four moulin pona ko accompagner ngai po nyonso eleka kitoko. Botikala toujours branché na émission na bino Wemsa Musique awa na Wemsa Télévision, la chaîne du développement social oyo toza toujours wana kopesa makambo. Merci na directeur technique Arnaud Akeloba, merci na Jano Madilou coordonnateur, merci beaucoup na ye moko PDG Sacré Wejulu oyo vraiment sali biso confiance pour que tozala toujours awa. Merci, restez branché sur même chaîne. Ciao. Besoin d'acheter une villa à Kinshasa, c'est désormais très simple. Contactez Notariat Conseil et Assistance Noka, Noka spécialisé en gestion des patrimoines. Des maisons à vendre à Kinshasa, à l'exemple de cette magnifique villa de 380 mètres carrés étalée sur un terrain de 906 mètres carrés aux prestations raffinées avec des très belles terrasses couvrant 23 pièces dont 5 chambres à coucher, le tout dans un cadre verdoyant où règne le calme absolu. Notre adresse, 8e niveau de l'ancienne galerie présidentielle, appartement B1. Téléphone, plus 243 91 042 68 18 ou nous écrire sur WhatsApp 0032 48 68 12 626. Dar es Salaam, bana poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X Bass Marandura Semai.